Ah, nauti bakopi nanga suki na sala abona kendo kanga mutu suki. Nena kumozonga. Nazonga nanga ndako. Ngape na nauta na mutu awa en face awa. Nauta na kamara nanga moko boya. Mais vie fulanga na yoki ke mwana ye. Obengi singa tena ndako tena ya komona mwana. Si eza famille. Ashika ayebisa ki hotel? Non, ashika oyebisa nga mais yonde kolondako. Lokola so oyoka ke moni te kena sala ko alo mokili mobimba ekene ko yeba lokola so oyoka kaka de fula liloba on kitoko te boye mokili mobimba ngape nazo faire partie na mokili mobimba. Kasi ashika aza période. Non, aza pire nga mais madame pose a invité mon ndako faut papa za d'accord. Ça va moi na sima mikolo to ko bongisa. Ala mo esa na ngelo tenga mona oluka ka moyena bengisa ta mwana ndako po ifona mona eza famille eza munene na Canada fayeba. OK. Siko ke wapi? Na zongi ndako kana na ocho biso siko na zonga na nga. OK, ngape nazana na tour moko na ke ko tala kamara nga papi monjo mwasi ya Sandine Bokenge na kotala. Malam, problème te opesa bat nyoso mbote. OK, bon. OK. Ekende kitoko. OK pe malam. Yeah. So promesa yebisanga promesa on l'a eu mais en tout cas vraiment na lundi makasi alors on a eu à répondre na sengo. Bonjour. Maman, ça pour la dernière papa de Kaim, ce que fait là qui est la photo. Basani o no ezalo na cuisine wana. Basani bilamba tala air to kono. Nika ki etongo. Ezaki ebele na otobimisa mususu na che wana. Sisa non kunika wana, oniki basani oleli, o biso to leli wana sukona mu propre. Et puis OK, papa le okayembe. Yesa papa le okayembe, jilo mwana putu garçon Schengen na benga nani. OK, bon yebisa. Maintenant qui non tout non. Ba sisa non musala. Po tala déjà air to komi. Po air okozonga yeba niti. Nengo bimi wana, air obimi yeba ekoyeba. Air okozonga ekoyeba na te. Sukola no basani na bilamba ndeka na lobi wana. Mwana ya nani? Ya fula. Au uti Congo oui. Ensemble bien on l'a eu. Oui. À col si grand garçon. Oui. Oui. Ah mais HK. On en a zalia mukolo. C'est pas bon le belle makabasani devant ma boy. Devant yo. Yo zaleki nanga ozaleki ya maman Cissé. Oui mais c'est la famille. Oui mais ndinga koli boye en tout cas eza non, c'est normal, peut-être pas sur le bien dans deux raisons. c'est ça. Pour Monique, il y a autre coma, net basani bilama, mais il y a pas maman c'est sur la mapundu. Oui, bien sûr. Olamba rapundu, olamba rappelle que tout na musaka. Ozomon. Ah, batnos basala musala. Donc, tous est là, ngaka ndena ebisio, ndako eza ya ngai. Loko afula keneke musala na butu, oyaka tongo. Bon, tous est là. Pona lelo kolala, pona lobby. Ah. Na oyo kaka décision na ye. Ah, Pété, vous allez où? Oui, ben on a depuis lobby non. Bana lobby? Ouais. Bon, ashika zawa. On est dans la cuisine. OK. Ashika. Oui. Nazo bimoke nazo kelotala papi momonjo mécanicien nanga mobile ya Sandrine Bokenge kasi na wuti na salon na moni deka mama sese ayo sabina te lobi ayaki alobiki yena grande sœur na yekuna mama tata ezali nde ayaki kosenga soki moye eza mwa mikolo oyo avandawa nga na yebisi te nga mona kozwa décision te yo nde kolondako yo nde kozwa décision yango na yebisaki ye lokola pande un jour lelo kaka akende ntango nga na kobima ntango na koya akende po nga kobana kuti mame grande sœur na yeba na likange te yeso ayo kofanda ce soir jamais donc ntango na kokende na retour aza ce soir te ekosala bien te zela moi journée ya lelo eleka comme ça na kobotika ye mote te koganga te relation faut kosoigne toyebi lelo ma elobi toyebi te
Vous comprenez? Ngamo aussi n'est pas qui moi ils des chambres. Mais c'est la journée à l'eau et les cas comme ça lobby non ngana imo na une stratégie donc vous ne sait pas ni kuna. OK. Et comme 3 jours 2 jours c'est fini parce que et comme 3 jours à na to sama kele pour dadi Kimberly à toi lever en zoya. Dadi zoya wa? Oui, aya ba pourquoi? OK, bon. Ngapela ke soki ami komele avanga benga na téléphone. OK. Et pas dadi en tout cas l'aura à la vraiment moto. Nga kemba mbango négocier na makambo. À tout à l'heure. C'est na compagnie aussi. Mais non. Ça n'est bébé bébé On va y aller papa. Ah ouais. Lo vanda. Nana masoto sola na umela te. Na pela pressé. Soit les apprendre moi non en tout cas, j'ai pas le temps pour ça. Tala, et la famille. Makamyo to babungisaka. Azaka baleki nayo. Hein? Na boite, na tiende à distance pour respecter ça. Nzoko alimbaka mina ete yonde uza na ana Canada, uza kwa papa, uza kwa mama nayo. Soki yotiki nani yango ata yemo. Muninga yeyo kai tuke to solole. Ah, donc il faut na yoka. Donc sope na yoki na zona droit aux d'accord ou pas? Yokela muninga. OK, d'accord, on y va. On va na yoka. Uza famille égoïste. Soko mona na ye awa na discorrect yaki pananga ebisinga ana pesa okende te avanda pananga yumo ebinga pananga nazo depanga na mutu eza ndako nanga te navanda na mutu na mobali sikoyo nga na oke kondisima discorrect avanda pananga mobali nanga suka lingi te naza na besoin na yeba te makambo eleka na ndako na bino naza kaka na besoin opesa espace na motema na yo olimbisa ndeko nao c'est tout limbisa ye ndo koma mama na ye papa na ye na Canada soki otiki ye aokende wapi po ayebisinga ata pe eloko te makambo nini elekaki na naza mpe na besoin koyeba yango te discoireg oyo aza ya na yo mikitisa soki omoni osalaki mabe na miso nanga senga bolimbisi ka grandir na yo aza lokola papa no mama no na mboko nani eloko mosusu akoloba te. C'est un livre sans ndenge na manque respect yomobika ke naka leki nao talaka awa na mboko yoza papa na mwana talaka sonya tsoyenga na tene même kusenga ser ashka pona ay awa na ngai atoka livre sans ndenge Disparu na bikata. Toi tu te permets de m'insulter dans ma propre maison pour que tu sango kende ulu camarade nanga okendo kitisa nzambe na likolo. Excuse-moi, tu es là, mais je dois dire ça. Est-ce qu'il y a une mission à finir? Il a osé. Vous avez pris le temps. Pour besoin de binomi c'est que vous avez quitté le bel makambu. Oh, yo, ajoute courage à consulter dans ma propre maison. On incite Kenny. Pour qu'on a peut-être qu'elle est bisangate na tunier. Discoireg. Ya non, on ko benga na opamba te. Boweli ni. O makamka ele kinanda ko makamka ele kinanda. Yo moko yebisanga. Problème nini oyo yo finga kiyana. Tala sœur. Nana posa ya ko bandela susu makamante parce que camarade no azawa.
Alors par respect, juste kaka limsa kaka. C'est limsa kaka. Oh il est qui sinon kaka limsa. En plus tu as l'audace de fandi mikolo mibale boyo aussi de sabiso et si da nango kaka. Au moins son on dit mo zo nsasu makono na ndako nanga. Eza pona moto yo memi a. Denga moko na lingana taki mobali na yo. Parce que tu as chanté ça à haute voix avant de partir. Avant de quitter cette maison, tu avais chanté. Oh, l'accent qui mobali na yo. Et où Mélita? T'as même pas fait un mois? Je te l'ai dit, je te le répète. Touro gafa touro na ashka na kondimate. Je me suis fait comprendre. Qu'on se respecte. Ma copine. Merci ndenge ozungisi leki nao. Napenda na bakusa osala. Même si que on obima non. Boni flangi. Aza bien. Tous en biso bien oui. Non les ka ma copine. Petit kala bien. Ok, madame. On va y aller le goto lié te kana Non, ok. qui au bien. Non moi le dos ko basa na moni pondo ezawana. Kasi on lié te. Ok d'abord. Misangai. Lobi Ok, bila pas de na problème. konjata na ozo lo. Bon, moi, non, il y a une bilamba te. Bozai na ondima te ke na ondima. Yo mo ebilo za mata. Ogo lapa. Ashka. Oui. Ozawa. Naza na douche naza usemakie na obima te. Yakota nano. Bama kam eza kode ka na ko luka mbongo pa nyoso na mwenya ngote. Mbongo ndako ona cheki na mama. Olobi nini? Mbongo nyoso oya ndako na cheki na mantwa. Na mwenya ngoso sote nebite soki kewa. Otali bien omoni. Na tani bien pa nyoso na poche. Eza te. Zerana. Même à tout hôtel Rien banda kala na ko panza na moni rien nebite soki yuyum de zwaki te. ngana ozo suna ngena zwaki na ngena yebisa uti. Soki yote ngai pete siko ekoroza nan awana ndako. Prince na yo foza prince na o aza pete abimi ake debane. Zera ton oyo otuna. Koto na kaka leka moko elekiao nazalaki na mbongo awa natiaka ngo na placard tozalaka misato mama na yo te ngai te sikoyo nangi natuna na moto azwi po etekeli kaka yo kaka sikoyo soki yo ozwi te papa abino azwi te donc nga nazwi mon fils banda kala nazalaki na mama na yo mbongo ebandaki kobunga te c'est la première fois soki yo ozwaki yango loba kaka na bopete parce que tu vérifies où tout le monde ezali yo na kozwa décision moko ya mabe nazwi mbongo te na répétons combien de fois ma papa nazwi mbongo te OK na bon yibaka te banda kala kala oni na yo yibaka toke na chambre no siko toke sala ba vérification ka soki ezali yo na kozwa décision ya mabe toke kaka po nga na yebi keza ngo kuna te toke kaka vérifier OK ndako ya demo eza 1800 omona lo monte kuna papa omona lo te
eza chambre na yo mama no akotaka wasi Na yebiti ni ko. tala yamba liboso makambo ezala ma tanka yo ye ba problème ngai lokola obande boye nalingi te Papa ngamna. kanga biloko na yo kende kimuyibi na ndako na kimuyibi ezalaka te lokola se ebandi nalingi esila Ngamna zuite papa ngamna zungo na yebiti ni ko. Siko ekomi na magie. Na yebiti mama esa bilanga mama. zoka Mama zo so police bila te mo kilo mama tayo mo. kala ngongisa ya so bilamba no chawa nafandi na salon na komono ndenge Papa okinde wapi? Na okinde wapi ndio siko okinde. Mama pili loko sala yango bana ta beto okinde te. Mama nga mobota. Na lingi kutobenga nga mama te nga mobota. Oyeba ba cloche amo bazaka libanda. Nayebi mokete moko kosunganga ba nanga place okende wapi mama. Jansi mopena suninga masa na ngai suninga awa nana kosunga nga nzambe nga na samboi na malilo na osuka wapi ve na nga jilo mwana mputu ve na ngai nazata limero ndo nabenga yo nzambe Busco biloko yango na mesa si ovandi boye ndenge naza pena na appétit te appétit te nde grippe etungiso te grippe te makanisi ya mwana malgré asalaki mabeka se azalaka mwana donc makanisi eza na mingi place azali soki alie soki alie te soki azolala wapi en tout cas boye koki nakolia te ndenge nakoyebi susi donc ntindo ozoloba na kolia te sikoyo biloko ebele ngai na ntina sali poani okokolia na yo nga mpenza en tout cas mwana fa zonga kaka malgré asalaki mabe azalaka mwana nakolembisa mwana wana ayaki na plan de aboma yo nde ozoyeba te nga na kolia po mwana wana nzambe nde alakisi yo oli okufa alakisi yo makambo nyonso ki mwana wana aye na kindoki yo nde ozocomprendre te ngai aye na kindoki
ba église ezali to komeme kona po soka azongi et kokoma kaka atoka makambo ya prière soki nde a changé te ata Kinshasa na ko ozongisa ye nga ozobia po yo za no na petit te mais ngai estomac zo chauffer na petit yo lia na yo na petit ozomi boma nzoto oso pazawa soki alie soki mpe alie te soki mpe azolala wapi na malela Canada oyo se eyibandi ozomona lelo soko azwi likama bamabani kuna na Afrique ekokwela ngai ozomona malgré asalaki mbange be kasi azaka mwana ndenge aza na koregrete na yo te aza na ye déjà aza deya deya mokolo aa na 18 ans amwa moke te aokende mpe batravailleur social boye ntango moso abenga la police bake olukele mwa place avandi na ye kimia abazwi mpe ndako ndako mosala vi na ye l'essentiel yo so osali devoir na yo comme parent obengisi awa esili ti omoni yo nde ozana oza deya moto attention donc otata makambo ebele te mwana aza place moko ya bien so ezalaki mabe nde babengi so akufaki ndesi babengi yo ti ok nayoki maloba na yo tokotala makambo mosusu esima kasi fo toyeba nde aza wapi eloko oyo nga nakoluka yango wana ata kozonga na ndako te kasi toyeba ke aza wapi moto azalaki deja kobenga na ye yo soki okomoka sususi ya nini kasi kanda elekaki makasi sikoyo nazongisi makanisi mwana aza kaka mwana ozomona malgré asalaki mabe kimuyibi eza bien te soko ake koyeba na libanda wana akokota baprison wana ntango so akofi kuna nga na koyeba te ntango okoyeba na retard na Afrique kuna ngambo ekozala ya yo te nayoki nga na walija na ngai ok ndiano mbo nga mpe namoni onakende na place nazokende na kobengo sisa na kombia na mwana oyo nyonso ka mpona na boti te so nazalaki ata na mwana azomona mwana nde azala console oyo aza na ye Est-ce que vous voyagez non? Comment j'étais papa bengani ngai? Nini? Papa bengani ngai. Via bengani ndako. Kwani? No mo moyo expliquer ote. Via bengani yo ndako. Bon, ça va. Ah ouais, toi dans le métro hein. Yaka to ndako. Comme ça on va bien se parler. Yaka moi, yaka. Ah, via bengani yo ndako. Yaka. Ah.
Yo na obe mwana yo kate fa na bandela ngo defu. Mayo. Ba yo ka bolu ba kuna shambo zo bana. Naso bana Kai. Ndenani? Kai ndenani? Kaya aza mwana ya mumbali ya HK. Auto takin siko. Et après? C'est un an. Monique, na magana metro wana, siko na kuti wana avant na metro wana, na ba valise na nga ko na buleke amno voyager. Wana tuniye, bon. Ayipinga ke o ba parana ba teli banda. Wana bon, lokola aibi vraiment bien abate, wana na bi yaka awa pona to luka solution. On a baraté que on a fait dans notre salle sociale. Tu prends quelqu'un, tu amènes dans ma maison sans me consulter. Tu as un téléphone, tu peux m'appeler pour me poser la question si oui ou non. Bon, lim sangande na bengote. Mais kaye ayebi vile ote. Ndenga na moni boye na kuna na metroana, bon episenga mawa. Mwana na zuye pour nanto ya. Bingela ngano yemo na mona. Bonjour sœur. Bonjour. Moi ça va non? Yonde mona fula ngenge? Ina sengani mwana. Sko na tuni. Nyanda wa baboti ya yomoko oye umelite. Babenga nini? Pona ni bino bana bauta akini boya akana ba trouble. Problème ni. Sœur, naoteka kanza na bimaki na ozonga na kubika na ndako na kuti papa vana ya solo baneza kusilika na ebiti na koma wando betla nga ombo moko bungu na ndako mbongo fa futa ndako ngana ebiti tunimbo moko newa mais bango babimbo ngebungi na vandiana le wando contrôle parce que mbongo ezalaki bamoni te ngana esi bango na zuite na maman pa esi abi comme bon on est pas bon même tu as eu on te sait que ngam na zui si ma ba bi o ba ko contrôler bilamba na ngai ne ba ite ba ki mo ko ta ta bilamba na ngai patala boy ba moni mbongo kuna menga na ngam na zui mbongo te mati kamba benga ne ni ngai ngwana. Donc son alandi explication na yo papa o ya abotio abengani na ndako selon yo osali yango te. Mais mbongo se retrouver ndeni na kati ya valise. Na yebi ko tende ni mbongo ne komi wana. Na yebi te ko ngam na zui yango te. Ina zo ta ko te. Ko ta ka na mo mbongo yebi na kata ni na yebi te. Yebi na tende ni na yebi te. Na mo ko te ke na ngani na bo na yebi te ko ka bona stila jamais ça. De toutes les façons, na yo ka na sango ko ya, mais na yeba kina HK yo simbate. Que moi si nazana motema mabe fani na kati motema neza tellement mwindu abotaka te tinengo kuti na tata na babota te asana problème akobota lokola yo ye amoni lokola yo echa ekaka comme ezate okofanda mais tuna o ememi yo aw kena lingaka buzoba te na ndako na buzoba ekoleka te so oyibi te c'est bon so oyibaka kata suki sa olanda ka tata na ona mama o moboko la koki ko bokolo te azobota te amoni ata mona si akoli boya bokolo ata na université olati toja ya sepeli te esimbi kaka te toyokani na ndako nanga moyibi te oyiba te ça m'est égal chez moi on ne vole pas tout na mutamemi o awa. Yango na kopa makasi lelo toni. Bona? Nakuchoka na telefone. Bika banda ba bimisi sur WhatsApp amona ba Facebook. Tokomaka consent. Mama, banda ko komaka ata boza 4 nzo ozala ka yo mo. Na bino ba marié pe ka bongo. Eza pas biso ba célibataire. Mama ndi na zaboy. Wana mo lo mubu ata mo champagne ati to pa. Yo yebi biloko wana sezanga te ezali yebisa ono eloko yo yebisanga okomela. Na ebisi yoko
Moi na kei. Ah, mais on est mérité champagne. Maman So il faut tout que même na buffet, mais on le fait, hein. Ça, madame. Moi na kei. Faut ce que tu n'as pas qui n'est Non, c'est encore, on a vu qu'aucune étape par étape. Mbalo na salis ko maili na nganga moko. Ndenge olobaki oboy, tin? Obaki si likola onga na exception. Nazwi kaka mbongo oyo fula. Alingaka futa ndako. Loko moko azala mwana azala mingi kaka na salon na telefone na be écouter na matoi. Na kaka malembe nazwi mbongo wana nazwi kaka na ba tiroir na tout. Na baki wana. Zila bandela. Webi ko yo ko lekana na molakisi. Na bandela sundenga. Bandela no muto akomeli ngo a distraire ngai. Bandela pardon ma. Tant na loba ke uza constater na téléphone. Na tiki. Bandela. Fula. Tungete futa ndako. Nde sikoyo nga nazwika mbongo wana ndako. Naziongo na kina kotisi na chambre ya kai. Na fungulika deuxième tiroir na kotisi na bombi yango bien. Donc afula nga pela ngena bima mbongo amoni pene miracle boy nazwite hein tam to kenga momo to kini ko tala to ke otala to kotika na chambre boy papa ni afuya afungoli tina batiwa wana na telemika bina olobelo kote atala boy mbongo papa mbala moko azwi décision nkana kofantisa moyibi wa te libanda ngabi voilà na wele mama nazwi valise na chebilamba na okaka mama pardon ngabi ngana bota yo ngana na ebisi yo allez sikonde tolo baboy soki pa la place nini feza azaka na ba clochard on me bazala kuna na 5 na kati yote moyebi ke mobali no soka moninga na yo bimisanga satan mais yo zala maseke ngazala maseke ti po ki odela donc on a tout ça pour dire to lo baba za libanda fuba kinulukina na ebite so azawapi bon na yaki opeso ka juste nouvelle oyo donc na baki sinon c'est pas nous réussir quand même mission non c'est bon na tikali pepele donc la compina kimia obi ko senga mali na nzoto yo lekina ngai oza maseke yo oza satana penza ko na maseke po na onga la kisaki no oyo salisa odela basa mabala bosala pe mama minene boy oyo ke soto tamboli no mobali no wana fula ngenge amona nga na baby saka mais oyo salinza onga na kaye na ngatuka na répertoire makambo oyo sali na lobaki amote makopino ki musika mwana na peka nenga ebi mona te yo sali na bien mais entre nous ki musika et puis la malide zo ya vraiment ndenge ça nonse mwana na ebi mboko te mama ana mboko ko mutala na libanda te muta kozwaeka bako okina ba centre kuvanda na yeti mais ngaza kini na besoin abima kaka na ndako papa na esa a commissaire na Canada siliti te yo bike mobali na o soka yeba ko na couleur oyo nda afika kanenga te bona kosi afinga koni na kosi mobali no baka na bebisaka wa bo mabutiko osangisa makamu aba na bebisaka so total yo za lingwele nga za lingwele te ngaza lingwele mais oui na banda kolongwa bilambo te mona sona na lingwele mais oui oki apa ozo kembamba oki apoki wapi oki wapi okuti nga sa ba na telefone na oboyo bina kata batungi bandoso na bandoso na papa Léon Kayembo ebiete boni papa Léon Kayembe tika papa moko bien papa donc papa Nicolas ça nga force avec papa moi tu es que okanisa ne mabete wana za papa wana za normal parce que papa Léon Kayembe aza muchu wa dollar okanisa mabete makopinga na ki boni umivanisi mais fanda te champagne za to melo sa likamba munene mais yo penza ni baswahili bwaka somo bon yo mokoza la ban ko mélanger te ko sangisa makambuti pardon obi ka vena nga julo mona mputa ba ko sangisa makambuti yo ko mo sangisa